Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya la Voix Céleste Télévision. Mbote na bino, mbote bozali ebele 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 partout partout dans le monde. Bozolanda biso par la voie internaute na niveau États-Unis na moni pasteur César Mwanga. Nzambe abatela ye. Toye na Europe, na Europe. Na Suède, Maman Fatou, la mère des opprimés. Nzambe abatela yo na libota mobimba. Seke seke na Suisse. Nzambe abatela yo. Boza na Asie, Océanie, en Afrique. Sans oublier en République démocratique du Congo. Namoni papa Eugène Jean Robin Njibu. Nzambe abatela yo mpe soki ozali na libota mobimba. Mbote mingi na ndeko asima camera John Maboke Bende, ndeko Alvin Bale Surnaturel, Cécile Mboko la future maman de Masiara nde tolobaka toujours lola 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 eza kofuta nsima tokoloba Nzambe ya boye tokozwa ye lisusu wapi? Bokontinue koprie mpona mboka, boprie mpe mpona RDC. Nde tolobaka toujours mboka oyo soki Nzambe te me mboka ezali te. Avant tobanda décryptage ya actualité na biso, nakopesa mes condoléances na Baruti Tabernacle na ba croyants nyonso ya monde oyo bandimi message ya temps de la fin na disparition oyo eza neti coup de tonnerre, eza neti coup de tonnerre, eza ondie bombe ekwei na matoi na biso. Moko ya ba généraux, nakokeme mosika na bake, moko ya ba chef d'état major ya message ya temps de la fin oyo motinda yango eza notre précieux frère William Mario Branham atikaki biso. Nakosenga na ba chrétien nyonso na ba croyant nyonso ya message boprie makasi mpona mwasi na ye na bana. Na espace ya 2 ou 3 mois auto perdre mwana liboso, ye moko auti kokende. Toprie makasi mpona famille. J'espère que nalandaki message ya pasteur Dioka na oyo bandeko to bandimi message ya prophète Branham, disparition ya Baruti Beka, pasteur Baruti, eza ba signe, ba signe oyo na croyant nyonso ya message que non, to se préparer, to mi se préparer. Il faut tala que non, lelo oyo soki makambo yango tolobaka oyo bande mosusu amona yango neti comédie, ye ese ngai mpe nakokende mpe nakokende te. Donc prédication message wana ya pasteur Dioka, en tout cas na ba croyant nyonso ya message, il faut to se préparer. Omona ezalaki Billy Paul, bana ya prophète bazokende, tous les bateaux baza na kobenga ba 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 ba, ba piédestal ya message oyo Branham atiki bango tu ba mission na bango esi ya Nzambe azo retire bango. C'est que eza na ba panneau moko, ba signe ezolakisa no il faut to se préparer. Donc mes condoléances nga napesi na famille, na église Baruch Tabernacle, bozala uni. Ere yango diable ayaka mpona koluka kokota division, boyeba esika towuti na esika tonga tokende. Sans plus tarder, nakoti na premier point. Rencontre eza le 24 juin entre Russie na ba pays africains. Rencontre eza le 24 juin, sommet entre Russie na ba pays Afrique. Alors na bloc mosusu, bloc oyo eza dirigé par les États-Unis, bango balingi koperdre RDC. Alors nini ezali kose préparer? Boyeba esika tozokende, nini eza kose préparer. Eleki bamikolo, eleki bamwa, bomonaki président ya Pologne, président ya Pologne akendaki na Rwanda. Akutani na Kagame. Ake mosika, alobi ke non, pays nyonso ya région oyo ekomeka, ekotenter koattaquer Rwanda, bango Pologne bakosa charge na pays wana. Wana maloba ya Pologne, ya président Pologne. Pologne ezali pays oyo quartier général ya minduki ya OTAN ezalaka wana. Alors ere ozomona Pologne oyo azali membre ya OTAN, oyo QG ya minduki ya OTAN eza na pays na ye, alobi ke non, soki omeki kosimba Kagame, bango bakoza charge na yo. Il faut comprendre que non, langage ya Pologne eza Pologne te, mais bapesi ye nde do atransmettre message. On voit les États-Unis d'Amérique. Eleki mikolo, bouti komona président Tshisekedi ayambi émissaire moko ya président ya Pologne. Changement de fréquence wana, ngai na yo ere tozali kotala, tozali komona, il faut to comprendre nini? Président ya Kenya autaki États-Unis, aye akutani na Sassou Nguesso, ake Angola. Angola, azongi na pays na ere, azongi directement, bomoni ambassadeur émissaire ya Pologne na ye. Est-ce que pour l'instant changement de données eza kose passer entre Pologne et Kagame ou comment? Parce que baaméricain bayebi ke le 24 juin, sommet eza entre Russie na Afrique. Tshisekedi na bainterview asalaki na France, journaliste atuni ye acomparer entre barusse, politique na bango, na bachinois, na politique ya Union européenne. Tshisekedi abwakaki bafruit mingi na pays asiatique. Est ce que na laboratoire ya OTAN bazotala ke non, le 24 juin batie deux plans? Plan ya kopesa Tshisekedi baavertissement na bacoup d'état oyo tomoni raté oyo, na deuxième plan ya flatterie wana. Bandeko, barévélation bozwa nulle part ailleurs kaka na kati ya la Voix céleste, parce que po eza Pologne, 2 mois passé abi akotimba Kagame, akomona directement atinde émissaire, émissaire abiki to après tocollaborer na côté na biso bacongolais, na côté ya président de la République. Il faut nini? To comprendre, tozwa position nini? Tozwa position nini? Eza na ambassadeur moko bauti oyebana na Kagame, nkombo na ye aza, azalaki ambassadeur ya Rwanda na ONU. Bauti koyebana na Kagame, Kagame alimoger, asali sortie. Nkombo na ye Eugène Ngasama. Alobi nini? Nazoloba bien, bandeko, oyo moto aza koloba oyo ezali ngai te, ezali ni qui que ce soit, ezali ambassadeur ya Rwanda arepresenta Rwanda. Alongwe, babebani na Kagame, akoma opoza Kagame. Alobi ONU na Union européenne bakotikalaka jamais kocondamner Kagame. Alobi ONU, Organisation des Nations unies, na Union européenne bakotikalaka jamais kocondamner nani? Kagame. Abi mpo na nini? Alobi na kati ya Nations unies, bamilitaire oyo ONU adéployaka bango mpo na batia bamaintien de l'ordre baza plus de 6000 militaires rwandais. Bandeko, esika bozoyo mpe koma, pardon, 6000 militaires rwandais oyo baza na kati ya Nations unies, badéploya bango mpona komettre paix. Alors ye alobi, nabi Kagame asalaka boye, soki makambo ya Est ye makasi, ye makasi. Oni bazobimisa barapport que non, c'est le Rwanda, c'est le Rwanda. Babi chantage ya salela bango kuna, abengaka boko bino bolingi su ngai te, nakosenga 6000 mite na nga bazonga na mboka. Balobi soki asali chantage wana, Nations Unies tosala bino emutu ando pose baquestion. Mais oni yango wana babisi mpena rapport que non, tel jour boye bamonaki RDF, armée rwandaise, bakoti boye. Mais rapport yango sur le terrain eza esi mwana amona papa na mwasi. Mwana wana ayebisi que non, makambo nyonso andosala na ndako, ata na bimi na ye 23 heures, yo kutu koloba te. Jour komeka koloba ba na koloba makambo nyonso namonaki epai ya mama, omona kati ya ndako, ata ye mama tomboki, me papa alinga azwa deso mo, ata so ameki koloba, bafundanga. Eza oyo oyo eza kose passer wana. Do kombo na ye Eugène Ngasama, alaki ambassadeur ya Rwanda. Abi chantage asalaka yango, yango wana. Wana chantage. Tozonga na dossier ya sommet ya Russie na Afrique. Deuxième révélation, nini s'est passé? Eza na dossier moko babengango Chebeya ya Rwanda. Chebeya, dossier yango ebandi ndenge nini? Basoda oyo Kagame atindaka na Est mpona koboma Congolais, soki bakufi, Kagame akosaka bafamille na bango baza na Rwanda que non, bazalaki na front mpona kodesa kodefendre nini, Rwanda. Mais la majorité ya basoda bakufa na front, Kagame atiaka bango na bafosse commune. Soki baexemple barécupérer corps wana, ake akokunda bango sans même famille yeba. Il y a un journaliste apesi barévélation wana. Siko baressemblage nyonso ya belema wana mpe Kagame, bandeko, bayebaka age epusanaka. Age soki ozopusana, ekoma nango moto aluka aluka retraite. Retraite alukaka, il faut azala esika okimi ezali. So entre temps Kagame aza na deux dossiers: dossier ya combattant na Est na dossier ya kose passer na mboka na ye. So na minute oyo, komi ye age ezali kopusana, malgré azolinga kose maintenir pouvoir, azolinga abanda abanda koeffacer bacrime nyonso oyo. Soki lelo alongwe président, elanda ye te. Nde apesaki mission baéliminer journaliste wana. Nzambe alalaka te. Bazalaki mibale, moko aréussi kokima, oyo atikalaki aotambola na moto. Nde eza tozwi moto boye, batie deux jeep ya service ya renseignement militaire rwandais, baolanda esi ekomi kote moko, babwake nanko kuna, babini que non, akufaki na accident. Mais okeseke kaka mikila tuyo. So oyo akimaki wana nde na miso na Belgique akomi neti Chebeya. Tala bandeko, omoni makila ya bakongolo bakokufa na Est. Il y a des enfants de Dieu, bana Nzambe oyo Nzambe akonte bakokende oyo bana na ngai. Obomi 10 millions ya 10 millions ya 1 mosusu 1000, ce sont les enfants de Dieu. Alors bana Nzambe, soki oboyi bango injustement, que te soit tant kozwa ata nde na yo. Toloba na ebandeli ya makambo etali ya message ya passé dioka Shekina, elobi que non, badépend ya ba grand pasteur nsi bapasteur bauti apesi combien des âmes. Nzambe abisifi opesa ata âme moko, mais sikoyo ye mosali na sali ere ozoyoka Nzambe aza koretirer tire bango, bazali nsi bapiédestal. Koloba te que nalobi te que non, lobi nde enlèvement. Même ekozwa même 50 ans, biso awa toza na mokili oyo tobule 50 eza molai, mais pa Nzambe il y a des signes déjà que non, oyo ozali mwana na Nzambe. Surtout j'insiste aux croyants du message, to se préparer, parce que bato mosusu bacomprendaka mabe. Vrai, Une fois nazonga na, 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 na dossier mpo bandeko mosusu bazala boye antibali ekoti, nazonga na dossier la guerre Russie Ukraine ebandi awa. Quand il faut koleka na interpréter babiloko oyo, tous les sept révélations ya prophète Branham, bato babloki yango. Donc nde guerre wana ebandi dans un moment, troisième guerre mondiale, non, ce sont des panneaux, des signes, hein, des signes oyo ezolakisa ke non, eloko tele ekoya. Biso nde tomona yango bibanda bolobaka, ça peut prendre même 50 ans, mais pas Nzambe eza so mosika te. Oyo eza important, apose basigne oyo akimi wana kuna, abandi kosala ressemblage ya badossier selon bainformation naza na yango. Mutu oyo azotenter voie wana bafunda Kagame te, c'est l'Union européenne. Balobi eza na base moko, eza na pays moko soki na Tchad boye. Alors 6000 militaires oyo bazalaka na kati ya barwandais nde bazoprotéger Total ya bafrançais, bazoprotéger Total ya bafrançais, société Total. Yango ozomona Union européenne aye abakiseli Rwanda ane oyo, afinance bango 20 millions. C'est pour cela sommet on a bandi au sujet ya sommet le 24 juin, les États-Unis atimbeli ke non, France aza na influence oyo azalaki nango te na tactique ya stratégie. Azwi pays mosusu, autant aotenter ya utiliser comme espionnage, parce na minute oyo yango ozomona, il faut tolinga tozala na baservice neti ya baÉtats-Unis. Atali kano ayebi ke Burkina Faso, France kutu n'en parle même pas, tous les bapays France abande koloba aza so influence te. Il a choisi un autre pays, aoutiliser Pologne. Alors mwana mobali oyo bomona ayaki okuta na président Tshisekedi, aye na coopération, bainstalle so usine moko awa. Bose rappeler, bajeune bauti orater coup d'état wa, avant bakota bayaki nano sous forme ya ba opérateur économique. Est ce que changement de fréquence ya Pologne, parce que ce n'est pas Pologne, c'est les États-Unis qui a envoyé bango, baza bongo bautiliser sous forme ya bamessager. Ah, France ajoué sur le bien te, achanger tactique, c'est la Pologne. Parce qu'il faut to se poser, Pologne wana ere alobaki non, oyo akomeka mpe aza na information ke non, c'est Kagame moto aza koagresser biso. Ake mosika bi oyo akomeka apeka bapapa tieke non, à la moindre escarmouche mamo aréagir. Oyo akomeka na Kagame, aotake Rwanda, ngai na répondre. Parce que na temps oyo nini s'est passé, émissaire wana ye mbamo na lombangu aluka coopération na RDC. Il faut biso baautorité na biso tose poser baquestion. Yango nazosenga na président Tshisekedi, baconseil oyo oluka onommer, il faut osenga mpena présence ya Nzambe, parce que baenjeu eza awa, eza baenjeu ya tous les enjeux, tous les dangers. Les Américains bayebi bien que non, le 24 juin bakoperdre baallié ebele na Afrique, surtout RDC. Les États-Unis akolingaka yango te. Il faut apesa basignaux na bino bato bolingaka bokende koluka bapartenaire baza bapire ennemi na bango. Apesa ye basignaux na bapartenaire wana ke non, esika bozoya awa, biso nde, nga nde mutu naza awa. Batie commission, baétudie yango. D'autres tenteront même ya koséduire président Tshisekedi que non, bis nous les États-Unis tu peux sur avant, tu peux changer la constitution, mais garder nos, ouais, garder nos intérêts. Toyango osenga na surtout na mingi na baopposition, na baopposant. Situation tokomi nango oyo, pour les intérêts ya baaméricain, nandimi te Tshisekedi, président Tshisekedi peut être un dictateur, mais ndenge badonnées eza kosalema, soki boye kokotisa na danse na bino, boza koluka na réunion eza entre Russie na bapays Afrique, les Américains bakozala parmi bato oyo. Bakosenga Tshisekedi aréviser constitution mpona agarder baintérêt na bango. Ensuite, Tshisekedi mpo aza soif ya pouvoir, bato bozala perdant, ekozala d'abord opposition. On suppose toke na raisonnement wana. Ana nake mpena na dimension moko, so oza moto oyo ana eza susu humanité te, parce na humanité nde professeur aluka akita, azwa élève, akomisa esika azali. Mais à l'université, c'est l'élève, c'est l'étudiant moto alukaka arejoindre professeur. Eya nde oyo tokomi awa. Yo moto ozolanda nga boye, soki oza na radar malamu to ocomprendre makambo nango, oloba oyo te, makambo oyo boye, ocomprendre yango te. Donc pour l'instant, les États-Unis à mettre bastratégie. Stratégie wana, premier but nango ya koétouffer coopération officielle esalema entre RDC na Russie, parce que niveau décor eza planté na monde ya lelo, décor eza planté, mes frères et sœurs, bandeko na nga, ça peut prendre 10, 15 ans ou 20 ans, on se dirige vers la Troisième Guerre mondiale. Alors bitumba so enge esalema, balukaka moto na moto, bango bagrande puissance balukaka baza na contrôle ya baréserve. Alors la République démocratique, bozomona oyo na ye moko, seul pays, ata Troisième Guerre mondiale yango ezwa 2 ans ou 3 ans, RDC barichesse aza nango, soki oza ocontrôle yango, ekopermettre ozala toujours puissant. Alors les États-Unis, si soki atente te, parce que aza wana, aza na bazoétudie, bayebi ke pour l'instant élimination physique ya président ekoki créer trouble oyo bakozala toujours perdant, baécarte yango. Coup d'état, donc pour l'instant les États-Unis aza na posa ya ni élimination physique, parce que bango baza na besoin nde ya contrôle. Mais eloko baawa to balinga bapose, bazoza batya terrain kobangisa Tshisekedi, parce que oyo eleka na Christian Malanga, bandeko na nga, si les États-Unis azalaki na décision wana, mais ero to balangaki mosusu. Mais bango pour l'instant, mission na bango d'abord ya liboso eza koétouffer rapprochement entre la République démocratique du Congo et la Russie. Alors qu'est-ce qu'il faut basala? Il faut bacréer, voye, bacréer bazone de tension, babangisa moto aza na ke non, oza partenaire na biso, ata topesa oyo olukaka te, fanda na biso. Soki omeki kokenge, otala eloko oyela yo oyo oyo oyo. Soki na voie, na première voie ya pere ya terrain, babangi, soki baquestion ya voie ya flatterie, yango ozomona oyo ya polo na ye mbangu. Sikoyo biso bacongolais, surtout président Tshisekedi, c'est lui qui engage la République, il faut tous poser baquestion. Les États-Unis, tofanda na bino banda kala, est ce que badono bozoyela biso oyo eza ya solo be eza ya flatterie? Pendant minute oyo Tshisekedi aussi, c'est ça la politique. Donc bavoyage bozomona azokende wana, bon, moto aza na compréhension na ye. Ce monsieur là, Tshisekedi, Fatshi a joué rôle très actif na bavoyage ne wana na cadre ya négociation, parce que ayebi ke aomenace a rejoindre Paris, ayebi ke les Américains baolinga te. Alors na kati oyo babengi ya monde ya intérêt, nde bapolitique ya monde ya intérêt, Tshisekedi peut demander la tête de Kagame. Vous voyez? Donc quand Kagame aobanga, il n'a pas peur vraiment ya individu Tshisekedi. Ayebi barichesse oza na RDC, ayebi bamindele oyo basala na Mobutu, bango travailler no pendant plus de 30 ans, mais pour leurs intérêts, en cas de négociation, Tshisekedi peut demander la tête de Kagame. Bon, bolingi totikala na bino. Bon, dans ce cas là, premier oyo na osenga bino, soki onini a se rapprocher rapidement na barisque te, première des choses, bolongola Kagame na pouvoir. Pa les Américains, bango batie bango wana, baza na mille manière ya kolongola ye. So Kagame ero bake non, le président Congo, il me menace. Donc oloba na individu te, ayebi ke non, niveau Tshisekedi aplante badécor, soki andimi kotikala, totikala na coopération na baaméricain, akosenga te na négociation esalemaka. Bon, naza prêt tocoopérer, mais Il faut Kagame ngai na ye niveau makambo ekomaki tosika yokana te, faut akende. Alors na monde ya baintéressé, États-Unis otala ke non, na RD soir a se rapprocher na Russie, ekoma danger permanent mpona biso américain. Na tolongola oyo, totya moto tocontrôler pour nos intérêts, il peut faire partie Kagame. Yango ozomona Kagame aza le bienvenu te na chiquet ya baaméricain sur le plan officiel, mais na katimi bazocontinue. Mais ozomona même oyo Ruto ere okende, se Kagame nde moto azwi baplaidoirie na ye, atransmettre eta bolobelanga bolobelanga boye, ye moko officier. Les Américains se baza bongo, baza bongo. Même Savimbi, imaginez Savimbi ba, si Savimbi, banda histoire ya États-Unis banda, eza mbala liboso oyo États-Unis, donc Maison Blanche, eyaka mpena rebelle. Donc Savimbi oyo Angola bayambi mpena officiellement, c'est pour la toute première fois. E bayambaki, bapesaki conseil ke non, politique oyo tosalaki na yo esili, toni to atame voie moko ya démocratie na Angola. Tika minduki, kota na voie oyo eza démocrate. Mais Savimbi, comme déjà mesanaki mwana papa mama mesanaki, amesana seki na ya bino niveau tosali na bino makambo, bolingo botikanga te, bazala amonaka neti baventure. Comme les États-Unis, pour leurs intérêts, badesilaki bongo. Boyoki histoire ndenge epasaki. Pour l'instant, les enjeux eza bongo. So Tshisekedi alinga tia les Américains na position oyo acontraindre Kagame. Yango oyo monde bakomi kotinda baémissaire, bakanu na nga, bacable na nga ezocontinue kozwa information. L'émissaire en question akopesa réponse ya Tshisekedi. Mais e namoni bozolanda eleka mingi na télé 50, babengo so eka nini, Kagame nini boye na Belgique, nde mona dossier achebe ezalaki ndenge eza kose passer sikoyo. Alors ndenge na analyse mpo na ngai, émissaire wana polo na ye, ça fait pas même une semaine dossier wana ekomi komata bo. Est ce que toza na voie te oyo nauti oloba ke non, Tshisekedi mpe akondima koaccepte, akondima koaccepte kocoopérer na baaméricain pour demander la tête de Kagame? Point d'interrogation, point d'interrogation. Mais le 24 juin là, le 24 juin, pardon, est-ce que la République démocratique du Congo akondima coopération na ye, akofisase coopération na Russie? Eza baquestion oyo toza kose poser. Mais na ndenge na étudie président Tshisekedi na bainformation nga naza nango, la tête de Kagame eza demandé, la tête de Kagame eza demandé. Le bauti kocommémorer génocide na bango, Kagame akotaki na réunion face à face na oyo azalaki président Clinton wana. Est ce que Clinton aza émissaire oyo? Bon, il y a des histoires oyo to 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 toza tokolobaka. Jour ya génocide e basisi, Kagame azalaki en huis clos na Kagame. Il faut so koyeba e, pardon, Clinton na Kagame. Clinton ayebisaki Kagame nini? Bon, et ils envoient les émissaires, hein. Parce que France ayebi oyo azoperdre sikoyo na Burkina Faso, mandimaki te. Sur l'instance na otala bino, tolanda no bafrance biso okende voie oyo. Parce que pour l'instant na monde oyo, sur le plan ya sécurité, parce que Tshisekedi peut dire: bon, bino toza partenaire na bino, alors tocoopérer nini? Boza na besoin botia baentreprise na bino awa. So olingi coopération, totika na bino, il faut mettre kimia, kimia. Biso RDC, ngai oyo ezopréoccupe ngai mpona population, parce moto avote ngai aza population. Comment est-ce na coopérer na bino les Américains, so na continuer kocoopérer na bino, mais kimia eza te? Alors mpona biso kimia, l'insécurité à l'est, tala bavoie nyonso tomekaki, osimba te. Soki bofaire partir, tokocoopérer. Donc en politique, si vous voyez l'agitation de Kagame, Kagame ayebi oyo eza kati na ye, mais il va pas dire directement boye. Les Américains balinga basala boye, ayebi ke Tshisekedi na voix na dimension atieli makambo. Si les États-Unis, mpona kopréserver leurs intérêts, mpona koluka kochanger même politique aza kosala, si Tshisekedi demande la tête de Kagame mpona kocontinue coopération na Baaméricain, les Américains bakochanger Kagame. Bango baobetaka bo wana bo. Donc epasaka neti maseki ka badignitaire wana ye. Boyebi ke non, makambo nyonso bosali awa, tosenga CPI atina mandat d'arrêt contre nani. Bon, mpona topréserve kimia entre le Hutu et le Tutsi, toza besoin la tête de Kagame edéranger région ya Grands Lacs. Mpona kimia, bose bino mo bose consulter, boluka moto mosusu oyo bocontinue, mais pas Kagame. Bosuka nde tolamuka awa, résidence officielle ya Kagame eza en sécurité mpo bagarde républicain. Deuxième partie ezali, tozoya bandeko mpona kopesa barévélation mosusu. Numéro 1 ya ANR, bachange ye. Nakoprofite mpe na bandeko bakolanda biso. Eza ndeko moko ya communicateur ya UDPS apesaki information, mais na format moko oyo ezali mwa malamu te. Mais na so tolandi ka na kati ya tokoyeba kozala na raison, parce que apesa information da 2 mois, 3 mois ku ya malani oyo tosalema. Est ce que air Fatshi andimi kolongola numéro 1 ANR? C'est que information ya ndeko wana UDPS, komona Kennedy abengaka so moto abengana Kabila boye. Est ce que moyen eza te les autorités ya parti, quelque soit bere ya ndeko nde apesa information, bapesi liberté provisoire? Tozonga deuxième partie. C'était toujours votre humble serviteur Moïse Mao Kantibal. Affaire à suivre. Ciao.